Ça là comme à la période par règle douloureuse ça li boum passe et comme on noter la carte infection et développer ma casse comme la matrice matrice c'est comme un cancer à matrice et c'est généralisé ti yango auta kokufa tobi misa qui na mungolé kiri na biso bon mususu bon tobi to définir acheter nyoso ka déjà comme na ba période azala mukolo na azala kino mais aza vierge ye wana ka to na posane na butu partage ezalaka nini nde ezalaka mbule basera mbule beti tosokola na mbule tobibi na biso libanda na bakala so pamba tosokola epe ya yango alati mwa kilote na mwa bikini na asaleje na ye na meki na simbi na tolo po aseki abi azali mukolo vraiment ya gravité mais par rapport à azaki mukolo na simbi ebwe na libeli atalinga fentenga ndeta beta na kimi nete yi na kimi na ngata pa na biso après tout la série qui déjà ça na moi déjà moi faiblesse mon pas mutu aza na rigueur après mbula na ngati na lupangu dans gronder na moi makasi na moni ane déjà faible nga type ne kitata na zoka de façon qui aime qu'il est tanga na bele ya zoki tanga na zoki na kimi c'est rapport mais au monde comme vous ya boende no comme tout boye ko na biso gagner la ngalo baloba nga ko de tana ngati si batamo température comme normal na bimi na balabala kota mabela mo makile tanga kina moi qui dit baba to faut être on kimi na toilette ba singa lingo kana papier bora na libula toilette okanga na mapena bon maman Tiffany bon oyebinga vraiment non pas tellement même so kainga ko imaginer mais pas te kenga na la police pour na sani mabe no sala inédite non komati beli bando boma bambuna no nyoso bando kata bango bando ba prière wana ezaki efficace ana kingo oto akana nga boma nga un jour toni ma ba boma nga na jusqu'au rêve faut bien faire yo boma nga ni no boma nga pe na bimisi mundu ki nazo beta na ba inosa bazaki na kale so so ete na beta l'église yo l'église faut qu'on évite la distraction. Partagez cette émission massivement, maman Madé, Kebani, maman Betty Kokelea. Donc, tout le monde, surtout la France. Les Camerounais essaient de bender la France. C'est avec un grand plaisir que nous vous disons shalom, bonjour chez vous, peuple de Dieu, amoureux, amoureuses de la parole de Dieu aussi, des sites émissions, témoignages, bisikabat bamon lobo konanzambe, ba expérimenter makamna kolo yesuna moyeni satana ba beta misu pai paite, ba zonga kana la princesse de l'Éternel, na les Nazaréens pour beta no makamango ningezali. En tout cas, Jésus-Christ, ces derniers temps, j'ai dit que Jésus-Christ est waouh. Donc, la princesse de l'Éternel, je suis tellement comblé de joie. Bozo pesa biso toujours confiance quoi. Donc, vous nous faites confiance et nous sommes là comme dit Habakkuk. Donc, toujours à mon poste pour servir Jésus-Christ de Nazareth. Et si je sers Dieu, je crois aussi de tout cœur que je vous sers. Aujourd'hui, nous sommes vraiment, ce plateau est tellement comblé. Et à ma droite, la personne que vous connaissez très bien, c'est la fille, dans ma fille que j'aime aussi beaucoup. J'ai oublié un peu son nom. C'est qui encore? Ah, j'ai oublié son nom. Mais je retiens le nom du pasteur Timothée, qui est son père spirituel, qui est avec nous. À qui je dis shalom, l'homme de Dieu. Shalom, maman Tiffany. Bonne santé. Nangolu et tata vraiment toza malamu. Toza malamu. Kola bateli. Lelo lisusu toza na les Nazaréens liboso ya bato. Na bomesa na biso toujours témoignage. Lisolo ya sika kola zo baksa. Amen. Na baki na sima ya caméra makambo ezali. Makambo na tomoni te to bando misata moko to mona yango.
leo na kanza tozali solo musuto kobeta pona likama témoignage nazo zongela yo papa Timothée pour pesa pe batombo te pona tono quelques questions avant to bando présenter pe bato yo oye na bango yes liloba na yo ezani ni sima nzembo oyo Régie à vous, parce que tous c'est là déjà. La Bible nous dit réjouissons-nous dans le Seigneur. Réjouissons-nous à travers ces cantiques. Alain Kiakala Losako Mokondi, pour Papa Guy Labala et la famille Labala tout entière. Je vois là Lauriane Labala. Aussi ma soeur à moi-même, Nika et Maman Betty, Kokelea, Papa Deyo. Je vous dédie ces cantiques. Alléluia. Merci le roi de rois. Alléluia. Tombola maboko na yo likolo. Lakisa maboko na yo. Sakat. Sakat. On y va. Ah. Salaboye, Salaboye. Assis sur son trône. Salaboye. On y va. Assis sur son trône. Encore. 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 Ah, ah, ah. Afandi na ngwende na ye. Yesu azaya kofanda. On y va. Assis sur son trône. Afandi, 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 Afandi. Assis sur son trône. Fandi saye, Fandi saye, Fandi saye. Nazo mono te tika Yesu afandi. Afandi, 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 Afandi. Merci Jésus. Merci Jésus. Afandi, Afandi. Salaboye. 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 Gatela Yesu le sako. On y va. Gatela. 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 Kaka. Kaka. Yambalo ya taba ministre bakokata. Nazolo bakatela yelo sako. Katela yelo sako. Katela. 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 Nazo monote. Nazo monote. Nazo monote. Nazo monote. Salango boye. Dosé. Tolobi à tout. Yoka. Merci. Tolobi boye. Yambaloyo. Ata ba ministre bakokata. Ata ba généraux bakosala nini? Ata ba ministre bakosala nini? Ata ba président. On y va. Katela yetoke. On y va. Yaya na pe alingi comme une étape qui est bas limane amoni que réellement azape vierge na nzela nde ezala ke bweskizenga pona ba terme a éjaculé venez nyoka mutebima ke fandi yana na matrice après c'est là ya mobala kimine ya komiso ya mama sa yo luki alongwa ngana keno wapi o dena kina posa déjà na jando même c'est pas la vérité on a kina posa dena sa kina keno na mwasi na ngalo bale akomo benga na Yaya pe atiki na bi o zaki na ngo poso sali pa na nga merci ekufeli na opete yaya pe comment ça vini pe na ndenge na ende sala comme na ba période bo o par règle douloureuse sali bumu pasi et comment bo o noté na kati infection et développer makase comme na matrice o matrice comment bo cancer à matrice de c'est généralisé ti yango auta kokufa akufi pe tobi misha kiri na mbole kiri na biso to lié mais complice sa famille na lobaki azanga te to ke solliciter ka kota famille maman kota famille papa la famille na bango na famille na bango ba wingi to utiliser mingi tata mwasi noko débat to ana po bango ba maloko kota papa tata mwasi mutazana tête kota maloko to utiliser mingi bongo
ser ayo kufa lokwa basenga mibale ngambi moko déjà na seli mayele akufi skoyo bo mususu na kezula bi bon mususu bamba to définir acheter oh nyo soka déjà comment na ba période azala mukolo na azala kino mais aza vierge ye wana katwana posani makambo obo senga ngai eza tellement difficile ndeti sko o wana yayana na sele mayele sko ndeti mutu msu o tozani age mona ngai to azayana ngato ndeni na luka kaka esalinga mota moi 2 semaines 3 semaines na baile na ngelo kwango na baile na ngabi avant de ça la mususu bo pesa nga niveau na pouvoir na wana kina kosa bo pesa nga kasi après nga na baki c'est musu o te yo kokisa après biso to sani ni to sani nga la vanzi na baile mo une semaine 2 semaines. Pardon Anne. On continue. Là bo le wana biki bo le na famille complicité na famille ya ndeko ana kufaki ya mwasi. Na butu partage za nini ni. Ndeti ya lokwa esprit elia na moti so nde bato kimso baloba kete to balusi yango musuni tabawana la buzoba ezaka ke pa masque bino esprit elia rati parce que les esprits te evra na butu partage za ndeti ngai souci na biso makila wana eloko wana na ebite social merveille da lobongo makila wana ndeti tema ke nazaki bato nazaki baka na kindoki apamba te bana magie bazape na ba force ya mai ba makila na ndeti musu basalela ngo ba makila ya na rolo ba ya nzoto mutu ba utiliser ngo na ba mafuta ba kotse na ba mafuta opakola batango na ba mafuta ba musu na ba nini o ba kiba tomate ba bilomo ya bongo na basala ngo na bilomo ya bongo o kolia pena bo ndeti cher musu ni ndesko ba kosala ezaka elomo ba accomplissement parce que ton pe ba bomaka musuni pe tozwaka te to récupérer esprit ce que comme esclave ça zaki na part nzambe te okende wa comme esclave à monde ténèbres makina loka wana ba bimana coupe ya mwana ezala nécessaire to meliam ya mela to meli baka bolonga ba cérémonie même il faut na ba bilo ko lia ko ba ko libérer ba pouvoir ndo ba pesa nombato mutami balusi bakende mutami bale ezala nezaki ka na entourage na nga peka nde ezala loka parce que kokola na nga ba camarade âge na bazala epesete même si ti lelo bayebi nazala na bato mingi oyo navanda na bombaka mingi baser naotala yaya oyo amokolo mwana pasteur en face na biso naotala yaya oyo bazala bien na mona enda azala bien na bavie baloyengi te parce que mona so akomi na kindoki mayele mobe emataka mayele sikoyo ya mabe emataka azala pe na nini te bon na salege nde ezalaka mbule basera mbule beti tosokola na mbule tobibi na biso libanda na bakala so pamba tosokola epe ya yango alati mwa kilote na mwa bikini na salege na ye na meki na simbi na tolo po aseki abi azali mokolo vraiment ya grave te mais par rapport azaki mokolo na simbi ebwe na libeli atalinga fentenga nde tabetanga na kimi na te yi le kimi na nanga tapao na biso. Après tout, la série qui déjà c'est na moi déjà moi faiblesse moi pas mutu aza na rigueur après mbula na ngati na lupangu dans gronder na ne moi makasi na moni ane déjà faible nga ko pa na nga sele we boso ezaki moi mbali azi to utiliser mini bani non comment da pepele donc kala jo ça qui ka otindi alandiote salika na air wana na kimi na ngai atiki nengo peleki na moni pe lobi na ngope ke température eza na normal na bité na tindile ka mobali muto tester soit aza vierge moi mobali na utiliser ka moi mobali mimi opeka za misala mabe parce que boy na ndo mona ngo kilo na dominer na ka mutu te o azanga na kindo kimba moko azaki ne pe fazer ya mwana mobali to solo lika na eto yo kanto bi mwana oyo asesol beke pa mama bonga sela mingi nzela wenze mo bakulo mo ezala na mata boko kanga e bo violete mais bo tester ka so azani ni aza vierge o ça va na pesi mbongo muyibi na ndapo na yibi mbongo na ndapo na ke pesa mutu bambo pe na ndo yiba mukete o ça va ndeza la pe komi na ba pourquoi parce que 18h 19h nda akendaka ba mi ba lebele ba phase ba msuba bimile la sima na liboso bakale oh lo babo moka kanye monoko ba meki o forcer ba moni kete aza vierge na tongo na ngopi ba yo yebisanga na mona tongo o ezeke ba mama na ba fungoli wenze tenga mu na lamuki na ke na koti na wenze bisika balana na banesa o elo na biso ke ndeni o ezando yebisinga ngabi voilà ngabi
oyo nazoye na jambe ke fona zokisa ye makila neka oyo etangaka na mabele na so na récupérer ngo na tinda na monde de ténèbres sacrifice ke ba moko ye una yina tina oyo ba famille parce que toi qui na face na ye ba déjà bien ba makamnyo so na ye ba kina ezala ka jina likolo to sakana ka ke na ye na bambi no libanga na moni ke libanga ngo na bambi ezui me azokite na sela nini oyo kitala tale panzela ya mikemike ndeka to sakana yo na ozokisa yo osesanga ba jina ozokisa na ninga solope na zokisa awa koto na zokisa pota vraiment dans la poétique pele kitata na zoka de façon qui aime qu'il est tanga na bele ya zoki tanga na zoki na kimi c'est rapport mais au monde comme vous ya boende no comme tout boye ko na biso gangela ngalo baloba ngako de tana ngati si batamo température comme normal na bimi na balabala kota mabela mo makile tanga kina moi qui dit baba to faut être on kimi na toilette basinga lingo kana papier bora na libula toilette nzane na minute na niebete na zala de na contact na Jacqueline parce qu'elle a travaillé à la toilette abiboka kana libula wese na bwa ki ana o sacrifice accordé ndimi parce que so bandimi makila na miroir na bango yando la kisa o sacrifice est accordé o ça va mission complète na butu to lali na obima na nganga moko na bimi parce que na ebi déjà le to bande ko kuta na centre place mo to benga ngo centre c'est que baba munene ebwe muswe na 4-4 na qui est petit wana o sacrifice n'est accordé ça va tout s'épelle au sein d'une mission bien ngabi ça parce que récompense na nga ezanini o récompense na yo te yebisa ki o patienter to komisa na niveau oyo luko koma mezana na patience nga na bi makamba passer cette année te bino boyebisa nga na moment oyo récompense na nga ezanini mais yanga kufaite akufaki akufa na maladie akufa yesu ko ezali to rolo bandeti ndeni pote côté infection donc complication mo boyeza ke so za wana discernement comment que makambo eza normal te comme mbasu boye do côté infection vie poto bo bakanga kyote bakanga na mapena bon maman Tiffany bon oyebinga vraiment non pas tellement même so kainga ko imaginer mais pas te kenga na la police pour na sani mabeno sala inédit non komati abisi yo mo pe pozo idée ka boke kangise to botala na mwana ngo so pe na bandi wangana na ko bandolela mais na sala ke ngona so wangana na bandolela ko na biso pe za ki difficile pa ndimela mutali banda quelque soit preuve ya ngoyo yé mais ngaka to na lobino e pa ne pesa no azaki bon moi ba ndeza la million pe kimbate ki moi complexe ba otala ka ba yo ki aboka ngise mama ba ngazala na poto papa ba ngazala beta ko famille papa bon famille mama bon moi ba complexe moi bongo kota ele kana ka papa na bon ta sala moi tele mahalo ba mais ele kana ka bongo kufa pour la pota na malgré te pesa moi polémique mais ele kana là et au salama o récompense na eza nini o te yo zela na moni batu ndezala ba luki ba disparaître ba monde ngo za ke belé ezala ka awate ko ngayebi to kutana ka abu bango ba kesusu wapi na moni batu bazongi ba ye na bakanya ba chef coutumier kan moko aye na nini o bazegi cheneta bazegi cheneta bazegi ba letinga bazui kan ba pesi ngasinga na tuni bango osko bo pesi ngala kisena bi eza déjà au moins demi na koloba un tiers ya pouvoir oyo ozana ngo na futur yango to pesi nga bisko kadi oyo na bazegi oyo na kisabi banani balata bakana bazegi ngabi na mona mingi ba chef coutumier to basalela ba biloko oyo to ba nde to benga ba umbu côté moi za ba umbu to basana biloko bonga biloko no sana o te ke ba umbu bala banenga ba umbu pe bala ba chef na nina bana ba ngone so ba chef coutumier ba ba to mo bien o comme ce chef na minute ba ngabino comme chef o ça va pouvoir pour personne na comme chef chez yo po ba no commander ba to na ça va to fande na moi dans les plus en plus maramba kindo ke ko la de plus en plus comporter mais au beba maramba bezo ko la e ko ta katina tina ko la 7 ans 8 ans na âge 9 ans et comme ce qu'on est dans une classe et comme qui est ba ki tikanga na mai na ki une classe pour na ke ko ta classe esprit e boya na ko ta na classe na ko ta classe na ke pe wapi donc on senti que les colonels on a posé ça au tourner pour menjo to ya batunde babani c'est comme ça comme merci c'est à Anna pour na lelo et ça juste introduction
tosuki nano awa ndenge ni okendaki okota na mai elekanaki ndenge olonga ndoki soki okoma moto mai tokoyeba wana mikolo ekoya kani wana ezali ka spirituel to ekoma mpe physique okolonga yango kuna epo bombi wana ndako nakomela wana ndako ndenge ni eza ndenge ya lokola elomo bapesinga ngo na spiritualité na wana butu quand nazenge na moye mona na vraiment mobimba quand debimika moi petit batongo besika na lalaki na tongo na se retrouver na moni moi nzete moi mukie na forme ka ya kana moi liboka mukie na zege chaînette vraiment des zege vraiment chaînette ma ya ka vraiment ya kingo et bien na likolo mbetu to wala parce que to mande moi écoute zege vraiment makasi na fongola que écoute ndenge mutu nyonso so bapesi kindokelo ya liboso basala bafongola miso bafongola matoi parce que faut bandomona bango bandoyoka bango à partir na denzela na ndoza na facilité sona ba parce que soko oyoka moto mona bonta kwa sera kindo ezalaka pouvoir na to bapesa ngo mutu ya nzela mo yango ezala bako pesa mona kindoki na moi et comme na butu boye mba moka moni ayoki pouvoir ane ya na des choses nzela mo bana vanda ka na kokono tozala na moment tozaki kanga na kokona ngai après leki ya koko na ngai yaki kobakisama na mwana na mobali bayaki wana donc yaya ya koko na yo ayaki te azaki te yaya koko na biso na kona biso bando oyokana te bando oyokana akufa obeta so pa kufa nini koko na biso mtabomai pamwetimema na prière betango na mama yo kabetana elekana ni pozo ozoke déjà na kota kolonga na sorcellerie akufa ndenge po bayoka ka sango koko mukolo akufa ndenge ezala ndeni princerie mo boye église avale c'est misika quand on s'est demandé à mambo asambela makasi malgré tout malheureusement atikala kuna ti lelo église avale ça et ana kini sika to komo kende nga makambo église pe banda kala na ndo linga na ngo vraiment te na ke sambela na mo na yo ba prière muso ba passer banda ko tufinga ndo simba te to komo kende kuna koko na biso azana eloko mo eza katine azana grâce ya babenga ngone amona na ete ngana ni parole de connaissance mon voilà ala parole de connaissance nzambe pe asalela e vraiment tellement soki ezeke mi pesi na prière nzambe asalela e mikola na bakomba bitumba yela e ngai il y a des fois moi ça bima ki tête eloko wana parce que bande ko déranger biso makasi pas fort ni esala mananda ko ya prière te ba moto nanda moi biso to vendre jardin donc esenga photo bima to na posta to sa manga no na lupa onde ezala ya lokwa muziki lelo bo kende kota oyo lobi kuna bozonga kota o se komi na tourna ya bebisa kaka et puis ça ekanda komi na miso ka sa nini aboma yele nzela accident des akato simba ninga ne to kende l'église ngana bimi na kotina na nini o na pina mutuka na scène accélérant ouais et bando ya vitesse to kaitsa grand boulevard na lumumba to kaitsa bo mutuka to zeli sango mais ngata mana ko yesko kuna des à la frein et calé mutuke komo ya ka vitesse accident ko na biso donc nzambe kaka oyo ezaki mutuke komi pembe ni yeboye mutuka boye do na ndenge akimela ngwa mimana ngai toke ko ya na ngambo na accident raté biso to super bis nga pe lukutana na kosa ni kolela mina yeni toke pe église be prière des à la prière à komba to bando sambela na prière vraiment nga kututenda bando sambela makasi na nga parfois yo mona kwa na sambela mais non ça va prière na pesa non ça va prière na pona neutraliser ka mutu to zane pembele prière wana bando sambela des à la bando tinda zwambeli bando boma banguna no nyonso bando kata bango bando ba prière wana ezaki efficace bando boma tonga wana banguna ne parmi banguna ne ngape na zaki après prière wana na bela vraiment bando boma bango bando sala bote et si ka zaki ngane est-ce qu'on connexion ba déranger même si dans connexion toyo kana soviétique ti mo esika mo ba temporiser ndé za la prière bando kota malili ya ba prier trop abando ebisa ngomoni likambo koko na bino sali na bi asani abinga mo pende na za wala likambo ba na ngate ponga mo pende na za bedo na ko kasute na mo rappeler ça mo tout na denti na bonga na tempese ne kende me na mo na penzele zate abisinga ngana vandi a koko na bino ayela mbeli achubinga na mutema achubi mbeli na mutema na ebisi ozwi olukela yini abisinga lo bana ngabongo yozela na kenga mo kote et puis c'est trouble ka biso na biso c'est que ngasko na komi mal à l'aise trouble donc na ko kasute ko na biso de place na
atenga entouré nga na moto moyen na bimisika na zina bimis esprit na nga exact donc connexion ezo ya pe mais na moi passe mais quand même to bande ko solo abakweti biso trouble atovana na biso prière ane le kala séminaire et une semaine lobi sezaka prière ezaki ya bambeli lobi ya minduki nga na binzambe nga na kufina nga na fifa ndeni na Ravi de vivre des dits. Ah, la maman botele, c'est comme quand elle toi qui prier à l'obi na ngwe. Na bandi osaba makam na ko ba manœuvre pona ke soko na telemi na ngaye bane ozo sala nini rezo keni poto kenete na ebe mbambaka tito kende minduki zo munduki bando beta bani ngape na bimisi munduki na ngana zaki na yo beta ngape na beta po na minito toza sans pitié yo kelanga matenga ngoro kelo ma yo zo bumsi ya pembeni ngasko na zana ye pa beta munduki tonga lo ba sutu ndezala ke soko baluka na so atali so mpana na kufi na ngati oluko kima ngobe mais azoyeba na ete yeba te ke ngape na parmi ya batu oyo abundisa ngabi ya mamu akana kingo to akana ngaboma nga un jour to ni maba boma nga na jusqu'au rêve to ngabia fa yo boma nga ni no boma ngape na bimisi mundu kinazo beta na ba inosa bazaki na kane so so ete na beta l'église yo l'église faut qu'on évite la distraction tant on sambela faut sambela parce que ndeti biso ba oyo surtout tant on a kona alt tant on komi na mal ba miso ba no pesa nga na église kende banana ko kokwesa ba frère ba prière ba to bando kanga ba prière oh prière à combat ke yo po na prière à combat mais ndenge na ngabino bo bundisa biso ngasko na yo bundisa bino live yo en église distraction ezala mais to bo prier tombo bisambela zate ko sambela ona te prière abaninga mseza pe protection na ngakita di l'église muto mutakenda ko plaider cause na ye enfin abomi aboma ki nzela prière abanjo bela abanjo abela ka atubelite te atubela te hane mutema makasi appendicite bandi appendicite na mbali boso na yo appendicite obe ya ema une semaine mona il paraît bani balobalo baka appendicite ngwe bana e banda ye kala ayoka na likolo appendicite kanga likolo na non azape déjà mukolo bino pe bana botanga boye bana no comprendre que zakili kamo spirituel ayo kufa na mo appendicite et parce qu'il na kati basali ba opérer mais mai wana tikala qui est compliqué kaka maman le kana za wa sorcière maman le qui oh base koko na tata moi c'est pas kufa ye pe koko de miso na muta ne kirana en tête trois personnes muta vivre katile les angaya na kumisa nzambe oh bete nzambe voilà na lia bakiti na ba mesa atanya ukondoko na mona yo na chayo na mwamba na minito na kata bena katikata saki ya fufu. Oui, allô Escoti, bonjour. Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc dès que tu as un galère na niveau 0. Tout ça là boy. Moi il naza na mbongo vraiment mingité. Mais nazo tchela bino moi mukio naza nango na agence moko boy Nazareta. Sarita c'est du sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pesa au fouti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifungami comme na Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Ndeke sansu mulongo kuna. Pour cela susu. Kuna eza mamba mulongo te. Ye si afuti mbongo kuna partir à poto biso tozo ke ko récupérer biloko oli. Tika boyeko. Yiso mona makama bongo na monte. Bat papa si mbongo kuna biloko récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais moi bandi. Maman, leki nanga yebisi ngai mena ndimite na lingi na mona kimona mbeso poli kamba boye na monde na ne salamate. Mama yebisa ngai ba pesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa ya solo boutique Nazareta ezali boutique ou ezali ya distribution ya ba produits alimentaires na sali poto sunga bandeko oyo même ba oyo bazana na peu de ressources comme on a été bandé on bazana niveau qui ça même avec un petit rien donc à partir à $10 $15 donc ça na mbongo te ndeko na poto ko sunga yo a ozika biloko kolia Maman Nazareta nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili et bongo awa tozawa poto yeba adresse awa la boutique Nazareta ezali sika ya kobunga te toza sur
avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous en avez déjà, vous en avez 3 numéros pour Paris, vous en avez un numéro pour la Suisse, vous en avez un numéro pour la Suède. Ah! Non. Nazareth, nous allons la Congo Sili. Julia, nous allons kangisa kia fufu. Il y a modé, il y a fufu. Oui, pour la Nazareth, tu as un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez Silio. Ça, c'est du sérieux. To continuer na Anna. Oui, ça c'est juste introduction. Papa, Mambouzé Béni. Mambouzé Béni, maman. Ce qui est là, maman, il y a Anna. Wazaki comme on a écouté. Nani, Chichi. Comme on a Yakala. Chelsea. Ce maman a Chelsea lobby. Naturellement, il y a Chelsea. Ce maman lobby 4 témoignages. Non, parce que dès que ça boue, et là on a banda lochi lobby mutotika no dimaso na kana ngai moko na yoka une fois ko na biso ya l'église boso na papa merveille témoin to telemi ba boso na kati biso di banda obingeta ya merveille te aza serna OK biso li banda to yoka mama biso ndinga tuna papa est-ce que moi na ngaza réellement délivré ni ne so prouver to yoka tinenda zana article ondime na nga soute ti sondeni parce que bango ba mona na ba niveau na makambo o nga na sala na ebite ba mona ke e comment un peu impossible que nazala délivrer même si koko na biso na munoko bezonga yam comme susu nga tune nga lo batombolo ba na nga zonga mutasali fièvre na ndako bota musapelani yo bando zonya omoni kobela bozongi na zongi na ndako mwa mikolo wana babia ke bandi obeta bino bolo bani na yena nini oyo na yena bokauki sikoyo naza kutu na kati église na ovanda me bondima na bino ngate boso na ye awa na comprendre bangu bolimbisa nga famille nga na mutema bonzambe na tika loboya bino 15 jours mais ceux qui bino bo préféré boboya nga pona ona parce que na tangi ni kombo na bino komba mutu te na bimisi pe komba famille te o ayebi nga yebi ba o ne so botala nga na yebi te mama malgré tout asala moi bani na ye ba base na ye na YouTube ba video na sala la ndimi na ngate mama za koni koleka matifani na ndimi ta sala ngona basanti parce que pourquoi bolo ba kena sala tena tike pourtant na mona kena nzela ya témoignage ndenzamba wa mikofungola makamu so nzela ko yebaki le nazaréen kana njela utala to babengaki ayebaki yango na nzela ya frère baby témoignage ya liboso totala ya frère baby po toyomona eservia donc eza nango inutile bolobake so bokangisi papa bato boninga bokangisa ana bana 7 ana mwasi na bana so bokangisi ebozala na mana bamapasa nde bazali bana na d'ailleurs tika to témoignika ngana témoignika kaso bakangisi papa bato boane tumbu kota nzambe po ana famille na yaki para famille mukete famille munene bato batela ye mutema bino bokangisi po na ngai sko peuple o botika na église bino bobando yo te ya bango bato batika na église ndako ne bino bobando liesa ngo yete mutatindi nga volonté na nga kande na lobe na sala te ndepe conviction matika ke na sala na ndibi na sala o etika libotike la nzambe famille na bino e na ok droit ya samba so bino mo bibisite pondé na za bino bo bomoni bo vandi kinya parce que et samba so bomoni bo bandi o répondre te wana mwana biso te wana bo bomoni neti bomoni te leki na mo bas ba mono neti ba moni te basa neti ndako ezika moto bavanda boka balibimisa te bavanda ka bamwa neti bamoni te kasi po na nzela na bango na sambo na ngapo mosusu na kati ya lupango bamosusu bayebi identité na ngai na kati ya lupango nasali likambo mabe alungwa kuna nyama ndoki surtout to na bandako yiba bango moyibi na ndako to bofinga nga na butu mutu nyonso ayoka bosani bosambwisa nga te ata lelo oyo bolobaki te oza mwana biso mais eza mpe ka ndenge mokandi bato mosusu ya quartier oyo ezaki na obima na balabala bazwi mwana bao bakoti na kati ya ndako mwana nazala ndoki bolinge te
siko eza kandenge mais papa aza vivant aza vivant aza apotope ana Turquie makambo oyo etali vie na nga botika parce que kokola na nga na éducation na nga na ndenge ekotaki na eperde ma vie na nga nde ekotaki na eperde ma namona ata tanti moko te a contribuer na besoin de contact na papa besoin de contact. Merci papa Timothée dans une minute. Merci na bande nyonso olanda biso eza pasi bonzambe ezesema bonzambe et tout ça pour la gloire du Seigneur parce que le dit que le Seigneur a vaincu pour le sang de Jésus et pour notre témoignage. Alors témoignage on est en boyo akambo yo bozo yoka eza une introduction on a beaucoup bomba pour na bola mana et ceux qui te dit que ça me ça pour na bola moi Jésus so na bina bomba on sait que na bombi na zo bomba ba mystère ya diable et nga na appelé na moté je suis un appelé de Dieu makambo nyonso merveille azo témoigner bande nyonso témoigner de l'océan à la témoigner c'est pour la gloire de Jésus. Alors na apprécie tobi na bande nyonso oyo bazo occasion kolanda likambo oyo soza na mwana ozana ndeko toza likambo n'hésitez pas ya kopesa Yesu problème wana pote Yesu akolonga ngo ko alongi lelo merveille oyo alonga mama Tiffany oyo alongi sœur Anna oyo alongi frère awazaki alonginga et Yesu pe akolonga likambo ozana ngo numéro de téléphone numéro ya téléphone na biso ezali 089 99 27 616 089 99 27 616 kolo Yesu apamola bino. Merci tosuki bisika ozokende na kelasi pona okende tanga mozoka makolo kilo pwana ozoka makolo kilo tokoyeba wana mikolo ezoya tokomi na suka merveille okende na sortir récemment parce que c'est la même salanzi toi dévoiler kala Eve aussi ne nous sentir nde yo bongwana est-ce que c'est un appel de la vérité moi Tiffany c'est rien que la vérité qui sauve c'est ça qui vérité des vérités ont été mis ce qui est vérité c'est la qui dans mon anati oye bisi ntango tala non côté là na bisi ndela témoignage c'est de la moi jeté Nandimo témoigner Nzambe na mi exposer liboso batu Nzamba batela. Ana tanga yebe. Awa yo ndimi liboso Nzambe liboso batu ndimi koleka na liboso batu ko témoigner zala motema. Batu no sote bo lingayo. Ba film bozala. Ba ino bazala ba critiquer bazala. Mais zala la motema ki bonzambe zala motema munene. Parce que ozo saleza musala na ote. Osa musala Nzambe. Biso nena za na sala mpaka na ngate ya parti motete to sala pona œuvre ya Nzambe. Bible le binga azalisu yo za le boko paza mati biso no sa Dieu to ressembler corps de Christ. O ekoyela yo lobby et c'est l'occasion que témoignage n'est dans la limité. Tchazambe dans la première position. Et inda ebonga tchaka Nzambe liboso o aider. Yo tango yinda ki otika kati ai atika ki natika ki mupepene moko to lobi ke yo alisu ya za liptoi nga papa Timothée lobi azana intenga ko na yo za makolo za simple évangile papa Timothée sa robe ba béni sainteté merveille yo nozo kabola. Merci, c'est juste l'ambiance de cette émission. Nous sommes arrivés à la fin. Papa Guy Nabandi Teboyoki, Nekab depuis le Zissa, de Konanga Oyoki, Marlène Mouy, maman ya France. Vous partagez l'émission. On a posé compte à Tinanda quoi, maman ya ba Anna. Donc partagez l'émission massivement. Écoutez là, yo partagez à quartier yo quoi ya. Cela peut être ezu et que quoi là. Donc na bolingo Nzambe so ngobi samodi mama ba Anna kata pati mkie mama msuko ndo na lobi te ro etali famille na bosa naki bande kwa koko na biso baleki na ye obeta ona to wana mama kota otala poso émission so atali na bika obenganga so abenga te se mbala na otanga kombo so na tangi kombo siliki ayo tunanga so atuninga na bise pourquoi tala ke émission te
Donc yo partager émission massivement et comme tinanda kunaye. Soka luka délivrance Zambé ya papa Timothée Aza. O asisi kindoki ya mwana capable pe ya kopesa ye mukanda azana mukanda te. Ya kosala kaso matalo pongo na ntsele. Ya kosala ke azwa kimia na motema. Donc ngako tupona bino boko sanga la famille mobimba boluki délivrance. Balobi l'équipe qui gagne ba maîtriser amuka. Boko sanga nyo surtout boye papa Timothée papa lokwa Samuel bimi sunga biso pe kaka to le kama délivrance. Donc c'est un peu ça. Partagez cette émission massivement, maman Madé Kebani, maman Betty Kokelea. Donc tout nyonso surtout bata France. Likambo eza ya bende la France. Bana France, bana France. Ozana France, Paris, ma ville nyonso à France wana. Partagez émission au prophétesse Mariam. Partagez mission au ekotati na ndako ba mama ya ba sœur Anne pour ayeba ba réalité ya munguna likolo ya vina. Quant à moi je vous aime beaucoup. Restez branchés et abonnez-vous massivement. Du jour au jour, le 13 octobre les Nazareth boyebi que Nazareth ont 8 ans. Ozana fleur, ozana cadeau, ozana carburant, yo pambwama, yo kalba ba témoignage, ba prédication, olingo pambola pe bana na yo ya na yo bandiko na yo ya les Nazareth non en tout cas la 12e disons 8e anniversaire na moi maman Tiffany oyo ozwa okita na orphelin na 13e disons le 13 octobre o maman Tiffany na moni bozwa oyo bosomba koka na moni bokenote ya na ba mituka na moni bopesa action de grâce pour les Nazaréens et ça le bienvenu tozo zela yango et talisa bolingo toza nango pona bino. Quant à moi, je vous aime beaucoup, maman Furatabo. Je suis azongi te tokuta mikolo ya le sapo mokonzi. Aza mwana moto te po akosangai abongwa ni pete po awangata Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo ebateli le Nazareth lipamboli oyo emonanaka tempeni mama kandelobi kolapie mapapu masope